Desingai penza eza komi kumisate. Eza loza libana mboka. Eza loza na mboka nanga Congo. Moto azana problème ya ba règle. O règle nanga deza bwena beta inane na beta 9 mois na beta peut-être 10 ans. Yaka na bimiso na mkolo moko. Ah mon tamba. Défi aux opérateurs du jour moko. Na jour moko. On peut se rater temps ya wote. Eza moto an États-Unis. Eh mon sous on a vu na tine va être ba kisi va être au coco mon ngoma be. So pose na moya obengisa ngobengisa invitation. Na émission to signer pe papier. Hein? Oh, to signer pe papier. Vous savez vous na lobby hein, si obengisa na États-Unis na Philippines. Ya mon babile ko mozo. To ko signer papier, to signer pe na papier. To pèse na gouvernement na biso to pèse pe na gouvernement moko yo bébé. Obiso ke limité azonga te. Mbala moko prison. Tala makambo ese belo wa kiboko ko salama. Te na bandoto. Ngai mo na ko ba za témoignage ya liboso ya bandoto. Pote nzamba pèse na pouvoir ya ko limbola bandoto, ya ko prophétiser, ya ko guérir, ya ko traiter moto na dikasa na nzete mo tabiki. So ki nyon so tout ko ta bandoto na ko tianga moko. Noko na biso akufi. Atiki mama na biso babotaka bango misato mibale bakufa mama satikala ka yemoko me bana bazebele me mukolo mususu ekutanga pe neglise ya kimuyesu noko na biso na ndoto ezaki lokwa na to popula voize bangungi nakata ndaka ba voize voize sino oh tala noko na biso na ndoto na ina tali sabino ndoto eza message munene nga na yebisi voize wala to bane kutanga bible Nabite ba yebisi biso na kacha Bible bato bazana bo moyina bato bazana kokufa liance moko izati Mote bandeko balandi au parleur liboso na bino esengo koyeba ke bozalara toujours wana ba fidèle téléspectateur na biso bozola tala biso de partout de tozali awana mama kitambala témoignage topé broyo kama solo moko ya bokoko na biso purement tozali kobanza ke masolo to kosola lelo bandeko na ngai lokola tozali bayino tozali bakongomani moto nyonso makambo ekomela bango na bafamili tope lelo ozali kovivre ba realite wana mais bokomprendra te tozala ba témoignage tope ba makambo ekomeli bandeko bele ndeko moto moko abundanaka na vie na ye le fait akenda kosangisa mbongo na moto mususu kozinda na ye mbala moko moto mususu bazali ki pe malamu ba associé bazali ko marcher bien ba ko bakisa moto mususu bazindika ya famille moko likambo ekomeli bango awa na kati ya mboka na biso bango basalaka business na bango ya ba dépôt na bango en tant que comme associé ba yeko kotia 3e personne moto moko ayeko senga bango amemeli bango ba marchandise ebele asengeli bango ke ba ko kotekela ye bazongi seleka capital bénéfice bazwa mais moto ngo bato ngo ba yeko kuya ba ki kotalisa bipai na bipai ba yeko mona ke moto amemeli ki bango ba biloko wana ke ba ko kotekela bango ba mona ke occasion bazwa bénéfice ebele nde azindisi bango de kwango pression ko dali ko tia bango ke bazo sebilo ko nae bazo tia ko li sauté te comprendre ba réalité oyo moto ba foute lio nyongo na butu ozali ko mona na butu ba foute lio nyongo ozali ko mona ozana ba problème na bato moni mokoko na yo papa na yo kufa tonde ko na yo kufa na butu kubundisa bato wana tope ko fandisa bino ko sala réunion ko foute la yo tope ko tia kimia na mosuni pe boyo moni ki kimia pe kota ozala ki na ba problème moni ke ba kote lio même na bitumba Josaki ozo comprendre te na mosuni boy omoni makambo bele ezali moko ya basije to kosola lelo mama ki tambala pa kosala témoignage ya vie na ye bandeko oyo pe bazaka na ba problème ya bandoto olota ndoto moko boy pe komelo na journée to polota bandoto ozali ko comprendre ngo te ndenge nini ko sobia no nango troye bango awa ne mission oyo au parleur ce soit les salutations à M. Tintongo la reine du royaume salutations à Kokori Kolufungula le saint esprit salutations na Elon Gelesi au bazali na prise de vue pour nous rejoindre biso malamu boy salutations na mama nanu soki association mama mofondo ba mama ya talo ya mboka na biso tozali pe na mama kitambala awa mama kitambala mboti na yo matondo inge tambuta matondo tamosa totai sabana nzambe Fumugi mbangu ilo na ya kipa bada nji, matundu. Fola, so kito yoko luka yobo, izala kapambate, mikolo ibele, yozali na lobara ke, ba mama binonde bo simbi mboka, binonde bo simbara, o parleur, ya mwana de temps en temps, tobe tera tour, awa, pona kozwa, mwa bo yebi, ba mama na biso pe boko rampe ko loba. Alors, lelo, tozor mwona pe ke,
Vous allez peut-être préparer, vous allez le 6 avril. Vous allez moko ya ba maman na kati ya Kingunza OP, bazali ko banza pona ko kabola toujours sango na lolenge osala yango bien, surtout na courage aux ala nango na bo pikili kinyo so tchaka pona makambu ya bokoko oyo. Déjà maman qui t'embala ba courage au nyonso en tant que maman yo zo yango wapi. Tout le monde a mingi ba maman bazala bata kimia ba banga rapé mon makambu. Mais yo ba courage yo ba ndeko mingi batuna ka ya kubangisa ya nini uzo yango wapi matondo ingeta ta ono sozo ta sabana nzambe to bifu mukimbanga za danger tant to zo lo ba ke kim pa to ta sabana nzambe to to bingi mama ki pa invite to beza stratégie stratégie bitumba o to ta sabana nzambe courage pe makasi o izaka nzila mvuluzi kimbanga pote fu mukimbanga ya danger kana nzila fu mukimbanga ndengo ko mona ke kibo pikili kiki makasi pote zo la kasir on a compris na ozali ki bonzambe nanga matondo ingeta voilà ba sijeur solano ezali belé ba papa chunda bazali ko tala biso ba papa ndinga bazali ko tala biso ba papa na biso mavungu bazali ko tala ba ndeko ebelé bana mama ki tambale belé ba fidèle téléspectateur ya haut parleur bozali ebelé to linga bino ya trop alors mama ki tambala ba sijeur vraiment ezali belo mena meki ko tanga awa mais to bana d'abord na dossier oyo moto ameli yombongo ingeta moto azali ko sala ma b yepo ya kanga nzoto azali ko beta tolo est-ce que soki okepe ko lukaye na kotalisa ye to pe bokeyi bozana ba problème mo na famille bozana posa ko yeba dossier to pe likambo oyo malheur oyo zo uta wapi mais ba tumso soza na silence ke ya kanga nzoto bo mona ye to bo mona ye te matondo ingeta mbuta nga nota isaka bana nzambe nga na yambaka tule na lembaka tout l'église na embaka ba masere na embaka ba sango na embaka ba misilima so na lobi tout les sortes d'église tous les sortes d'église donc maman ko zwa voilà na ko ko bimisa buku nanga po eza na ngoli tomba te po te balobi na o nyo surtout tata zo sei la batu fo zaka na komiketi ça c'est que au mona tous les sortes d'église eza na kati ya buku wana o to ta saka bana nzambe za libosolo bo bi vérité mutu oyo akangi nzoto ukasate mutu soko kangi nzoto to obomba mi wapi bako yiko mona te mbako mona yo me bako mona yo opesa elongite opesa mukongo cela na mama kitambala ndina bokoko na biso to mona kamuta ke otalisa bako bimara na nzungu na cantine to koma no na nina talisa ndeti biso to za na famille ya mama bandu soki na bosa ni mwa muke peut-être mutu so bakoko na biso to za lokwa na famille ya ba reine na ba roi. Est-ce que on a coutume na biso et pas na biso moi na moi si to moi na mobali to mutu nyoso na kata libota wana o kota ndako nganga te o simba kisite o boma muninga te o sala oyo e sengeli te ki na mibeko na bino na kati ya mboka bo sala yango o na tata na beta na no témoignage yanga o sala na famille nanga mais e pe ko sala na kati na libota ba ko koza na nzungu na bango mais nzungu na bango ezali ya kobati la libota ko ezala ba nzungu musu etaka pe ya kintoki nzungu wana pona kulia batu mais batu musu na kati na mabota bazana ba nzungu e bate la libota bazana ba kitalatala na bango oyo ba mona kati bokoko o total sa batu e talibo sona boye bizerte musu tom supe boye bitina bino te na famille musu bino pe boye bina bino te mais mutu musu pe na kati famille na bazana kitalatala moko 12 heures soke beti e zalo zana États-Unis ba mona yo nesi na libota mama na ngai biloko wana ezalaki hein soki ezalaka ti le longo total sa ba na nzambe nesi na libota mama na ngai na yoka ngope na mona soki 12h e beti c'est que même ozala kana Canada même ozala kana Philippines même ozala kana Australie soki ka 12h e beti ba mona yo sika sozali musana toto sa donc chef de on a chef de famille ingeta pe bazala kati na nzungu na bango wana nzungu wana senga makilate nzungu wana kokota ndaka nganga te nzungu wana ko sala muninga mabete so koti ndaka nganga yo moka okufa so simbiki so bela liboma Otote sabate za kibokoko na biso. Otote sabate za libo solo boye bi vérité. Vous êtes différent na kisi. Et ka totali za te kibokoko na biso ngalo baka kisi za te mbuta kisi za likasa nzete. Po mutu akia mikangi nzoto me mamona kai. Nesi nga to kangi nzoto soko ye ko talisa mutu ana na komona ye. Ingeta totali sabatu te no kuta. Omani mutu nyo so tu akanga nzoto amona na na sima. Meza na ba prier pe na ba lo sambo oyo salo balusier. Pour mutu akangi nzoto so apeso ka mukongo zo ete. Donc tant bal kenda ko talisa, okumona ka mukongo. Alors on a ngina talisa. Siko eki ko sala maboye ende ko na biso moko. Azaki na epe mutu musala munene pe cadre munene. Mais ali swa ko bakisa na bakisi. Ba pese pouvoir à famille.
mais elle n'a pas de naki na kisi mais tant que vous avez basi nga kai maman nga mo après sa maman après sa maman ou abo Singapour ya kobenga maman so maman leki mais si ko yo tant que maman nga ba service na maman ba sali na place zo maman eko ko na nzungu na bango na mboka si ko yo mukonza mboka wana ya mboka na biso azay na kati ya samba a sentir que kuna na nzungu wana eloko moko différent et koti tango atiki musali sika zaki na bilanga ye na nzungu na pesa tala mais azuita kazongi si na pesa vérifier que est-ce za mukenzi est-ce za mumu kitambala est-ce que za mari kainda atalité de tout sentir attendre se sentir attaque moko boye ingeta bataki wana biso tout okutana nango ngapena kena mena sentir attaque pe mena longo ina zongi si vous contrôlez te va contrôler dans tes abattés d'aller au sol mais c'est quoi tant où il y a qui a zongi si n'a plein sans contrôle tant où est-ce qu'on attend la lobby n'a pas mis foulan j'en ai mon et famille il y a ta moine en famille à quel est qu'on nous a kissi allez qui ça maman anga maman anga simité et une histoire qu'on est salo la maman courut tout d'abisso des eaux loukamoutou loukamoutou ce qu'on t'a envoyé quoi n'a qu'à zungwa le roi zungwa les angouya ma kilaté et ça zungwa ko bomba na libota eh yé pa yé po ata la matalité po sati ke et le komo ko ya mupa ekoti awa a la longo longa ka zongi si tango zongi se otala bo a na bomiki ngandi et ça le kwa ote oh oh simba kala ngunga ngate ko simba kaka yo muto kende ko luka eh simba kaka yo muto kende ko luka makamu pe akota mabele wana lobi même na po na libota na ngamoko isalama et non musu na ina tesa banza ve biso toza bato ya kimpeve bata molimo eh muto musu akoza la kangi nzoto na ke na banganga kangi sinzoto peut-être ayiba ke lokoto peut-être azo na poste moko boy mais soki muto akei aluka ye hein amona muto na ke aluke ye baka muto ana amona sa ne tselonga mukenzi boyete amona ka na sima amona le ko na sima uta est-ce que mama kitambala mais abado pe selonga muke muke wana pe esalama e pa ya mobali na ngai moko to sai na ndako il dit solo pe histoire na to beta bazaki na ba Baba depuis six mois, on a pas kinkeleri na mboko soyo. Comment par rapport à dossier, il y a kozorabilo par rapport à ba partenaire de Ingeta, total saka ba nzambe ozali bosolo boye vérité. C'est que babilo ko ana non surtout oyo tourni o toto lobe na émission et ça la maka. Mais il faut aussi la muta ki mpeze pour comprendre o eza ma beto o eza malam. Donc maman qui t'emballe aux hôtels c'est biso que ba tout ceux qui ba tamboli, tout monde na ba kawane belé. Ingeta, une fois que Moutonwa kanga nzoto tozo romo na été mais yo tenti que il y a formé les alliés ingeta kona pena bo balusa e pena eh na balusi e pena na betombasu na balusi yo na sale loko na niko sala o tote sa batoka za libo solo bo e vérité mbuta mutu ndeti ngai mutu ndeti nga mama kitambala yo mukenzi soki na lingi peta nga mama kitambala za na misala molili to na za na kiss moko to ya kuboma na kokoboma yo mukenzi te so mukenzi yo kanga nzoto na mon na sima mukongo na mais obandotale sangé longino mke mke mais na za na prière na sala on a balusi yo mukenzi na balusi peut être fourmi ton pese na bomio yo si ko za ki wana mukenjo kufi ah babiso to kanga déjà maman ta té mo kanga té to tani sabatu wé tani mo solo boye vérité yo ka té ingé ta muta ça bandengé par rapport au ta c'est tom sou ta sali ma bé tout ça et on a dit ça partout et ça n'a pas tout mis sous par kanganzoto mouton yo kanganzoto ça va quoi talo peut être dans un il faut à monoté mais ça va quoi talo peut être dans maman bikoudi dans maman prophétesse dans ma prophète faut à monoté mais ça yo quoi kanganzoto bah mon ayo mais na mon le logo noté na mon le pèse na mon congo mais na batu super parce qu'on a pouvoir té bah on tique na bango pour na mon amour qui indique na mon la cam congo mouton parce que ça mouton sur mon appel mon lili non ça na mon ni mon lili pour tenir mon azatia na mouton Ingeta, ça n'a pas de lumière, pourquoi on appelle ça pas de lumière? N'a qu'on appelle ça lumière, n'a comprendre, et ça n'est pas de remonter bon, ma milanga. Et ça n'est pas de remonter bon, ma tata, ok, non, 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 mais au moins la nuit c'est pas facile ingeta bah kosa la mabesa la mingi te po ba découvrir yo ingeta muta au moins ni ezaka na babilo mususu muta vandi kape ya galira a longwe sikaza et d'autre ça mutu ezabe batu mususu neti noko nanga ona otali sabatu so na otaka ba exemple pa nanga
non qu'on a vu ça attaquer mon conja parking angaba comme on est José Mbole mais azaki muto ya bande bande ça que le quoi mutako hein le quoi moi bama bende moi bande ça na na mboka quoi ba mutako na bango mais non qu'on a nga azaki ne signature yes il y a tout ba ko na ba camion ba fufa teki pe na teka teki ye ba ka soki a teki ba bilo kwa na nyo so to a ke a celle-ci ba polo a beti se ba tu ba geda ba na geda hein ba o ba sali ba na mboka me ba sala mboka na Congo ba e ba histoire o ba sakala noko na ba comprendre histoire o mais ye ba ka soki ba soda ba ye ko luka ye a bandika anze muna ye ezali ya ko bomba te ye ba ka ba tu msu ba zakula ba zomsi ezali ya kidenge lyo ya mbole ya mbole ako ba ka bambongo ye ba ka ata ba soda bino bo sala kana bino to tupe bokoti na je ya ko yemba Totali Sabatu, et ça qui nous quitte, mais ça pouvoir n'a biso. Totali Sabatu, après pas 40 000 amis, Benaboué, Boleke, oua, allez, Baningane Bagangi, yo sodom, les Kalime, Baningane Bagangi. Baningane Bamon appelle que Mole, on a 40 000 amis. Mais ma soda, ma leki, mais bon, ma gangi. Totali Sabatu, et ça libo solo, pour la nuit, tu vas tout comprendre, oh, ça dit Kiboko, on a bangoté. Babosana, oh, ça Kiboko, on a biso, toi, Kiboko, on a biso, et ça n'a nioso. Neti ngai mama kitamba na bafute na nganyo na ndoto. Tuko tesko. Aingeta matondo. Aingeta. Bisona ingeta moni ndoto. Eza message munene na vie mwana nzambe. Ndoto na prophétie. Eze loko moto ya kotalisa batu yango tianga tianga to na badibwe na bibi na mplene na bando ba mukenzi. Nzamba tali Singapore na obwe wana na bomyo mukenzi. Oto otalisa batu. Eza pena ebele lelo ba vina bango ebeba a cause ya bandoto. Na à cause de la prophétie. Maman qui t'emballe, yo défi mon tumbon on a musuni, boy, bah tu fous tout le monde. Ingeta, matondo. Ah, tonton, il s'abattait dans les tibos, solo boy, il vérité. Ingeta, engai, netin gai, va fouter dans la nyongo dans l'auto. Mutongo pas au tumso sou. Eh, mutongo kuna, soto komi kana tongo a déranger nga déranger nga. Yebaka, soto komi na butu. Omona, non l'autre peut-être, il y a Hollande, nga pesan bongo, nga pesan bongo, nga. Omona papa biso akufa bimi na katikati. À télémissi entre bisomi balé. Aza nyon kombi autant. Pa pessi. Ou soki mbongo ni ndenge nini. Non, tali sabato ezali ki bosolo boye bi vérité. Peut-être ngai ko voyager nanga. Nga na ko beta moi témoignage pe ya vie nanga à part au voulu ziki mbongo sale langa, à part au nzamba zo sale langa, to ko beta pe témoignage. Ezali ya vie, na ko ba ke na uti pe na bambongo, na uta ka pe na bambongo ebele, mais tant mo beye ko sa pe mbongo sila. Ce ko mbongo nanga sila ka ndenge nini. Eza à cause o yo sala ki nango. Mais M. Sousou ndeko na yo alobi maman qui tambala peut-être zo M. Sousou $2000 to zo $1000 ye baka so ka peso $1000 fois 500 dollars dim zo pesa dim toni hein esa dim te ye ko dos pa so $1000 fois o pesa par $10 so a peso $4000 fois pesa 4 nini $40 ye ko te za rate ke pesa na $200 to pesa na $400 yo singa ne ba bilo mo mami ke yo ko pa te so mena mili ke so mena mayonnaise ye baka bilo ko yo deta yo na yo so mbela ye baka so so mbeli yango e ko ka msu $40 mais na maboko na ye a pesa ko ka $4000 ce que za ki relax nini maman tambala. Aïe, et ça, quoi, a pessinga imbongo te, y a pessinga bongo boule, mais en a zong, c'est quoi, a zunion sonne, en a ye, c'est que, oh, en a zanan, en a zé, côté. Attends, que sali ma cambo et simbate. Pour ezan e bele bongo, a zaki nan bongo na eme, a baksa commerce, moko ya moutumoro boue, et ça, en de gomoka zo talanga, l'imoran soka en a les affichés. Pour ma bilan, quoi, les salamara, et ça, en de gomoussou, a kenda, zakamon en bongo na eme, a kei moukenja, baki selling a banana kena, ma kamonange beba, ne en gai, ne moukenje kei, et kotinga na ba problème. Wana za bato bazana misala molili ndenge ya kuetiliser ezali bambongo bato koyiba ezali ba etoile ya chance moko bebi sima boko neti nga papa nanga na moneno na ndoto na kota na transport mena moni avandi libosa porte ya biso na fimbu ayebi singai tala kuna na tali na kwa bi moni kuna na omona molili atali singa kote éclairage kote na omona molili eza kota ya nanga wapisa nga mbongo na ndako na biso na omona ngwe éclairage ayebi singa pourquoi obebi sima boko na yo kalobina bebe sima boko nanga bebe sima boko nona sutuka boye na pongi mais yeba ka ba container eloko to boza nango nanda ku bwanda uvanda garantie pe sili na biloko boza iteke biloko ko biko ozo te ka mbongo zo mona na tepe ko mi a zero ngai na ba ngom makita mala nga na bambali papa na fille de fer o to tali sabatu e tali ko so boye bi vérité nga na bamba penda li papa na fille de fer. Au temps la penza boye, li papa pende katani, na seane taki pende na fille de fer, ozo ango pende ubambi. Na fille de fer nga, nga mama ki tambala.
nga mama ki tambala na o peto zalaka na ngoi komaka na mama moko mobai na nga okumba pusu nga pe na ki otika yi na kalkile penza boy ero mobai na nga pusu nga pe okumba na chantier moko boy a osela batu mo misala mais to uta ki pe na bambongo nga pe to uta ki pe na babiloko miswa bien mais to yoko soufri to ko pe na par terre nga na nini pou na kaka eloko to tali sa batu ka se biti na nga poka na eloko wana ememi bo kauki ememi nyoso ya bino o total sabato mais au comme pendant air moko bo kuti pendant mobile no pa okumba pou swepo bi awa penda si eza te mobile nga penda sala musala o te nga pena sipa na otindika nga na sala ngu na tambu sa pe babiloko kana njela pa fumu kimbangu na kocha ngone bandidi po total sabato eza libo so bo bi verite po eza na ebele ebele na se na moi pe ba koza pe ba bengi mama ki tambala mama ki tambala pe na nini njela ngo pasi boy njela ngo minyoko te sko ngina tali sabango grandeur ya ngulu ziki mbangu nzambe atsaka batu na be preve ngana lala na karo na bana na nga inane ya sa eponge ndako karo lala ngo inane ya sa eponge ngana lala ngo ngana kabola lipa 200 francs na bana na nga na bana na zon kadre lipa 200 francs bosoi mapa 1000 francs ya 200 desa o kalkile nombre bana na mona ndako o katu peso me amo po ko fano bi na mizonga na kimu Yesu. Bon, bah, tant on est qui vraiment tant il y a comme mes camamakas. Toi, tu sais, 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 yango penza tu pena tu sais, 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 tu mais, on a appelé que Nzambe, tata mon kéla, on a des preuves. Na oki ma na ote kate, na kota mousa ba kabelo, na ote kate. Kliya zate. Mette ou moukou mousou soza la, na yambi batu, na sali ba délivrance. Yaya, ou koye ambata 100 personnes ba vandana, ou sali ba service, ou sili si. Ata moutou mon kote, apé so 1000 francs. Nge sala melanga. On va la couper même ici dans des colons à moko na katalbe yango onti awa on sali pe si batu ba miku ba tukululu on traite ba malade on sali boy on ye bisanga ngana pe so to peut-être 1000 fois to 2000 ou ya jamais on a yo sakana makambo nzambe nga elekela nga na otia ko musika te nga moko bande colons à moko msu aussi si pe na ko sala musala vuruzi kimbangu me nzala. Donc voilà, bah, c'est là que nous sommes. Ingeta! Ingeta! Na ba misiku na biso petanga mibongo. Meza pe na batu misusu oyo pe ba bimala bango libanda misiku. To talisa batu nga siko na beta histoire nanga. Na beta histoire mukendite ya ngai. Oyo nga na vivre na nzele kibungu ya ba ngunza. Nga na ko ko sambele ya batu ba biki batu pe bazu ba traitement ba kei di fronte to kaboli pa de sang. Mais soko to na ko comprendre involu ziki mbangu na boyi soko kima. Po ba yebisa kinga ko tire soko kima tane sobe okopela kaka. Nga siko na kimya ki na nga musala fumu kimbangu. Me na musala kimfungumbe na kimi na sa musala nga moko esimba te. Voilà. Me, e koma ki siko tango na komponde musala fumu kimbangu. Na koi ko yamba batu ata na komi 15 na sisi ko yamba so na bimika na kwao. Do kwa batinye nga ba kriyana na ba nzoi. Te waba nzoi nde ba yende ba kliyanti. Na koi teka na miniti muke wana o na bimaka na teki pe na kangi mbongo ebe na yena zongi. Me muko musu na kute na mutaliboma 3 places différents. Ayebi sanga li loba moko. Mutaliboma 3 places différents. Mais si je suis un peu comprends que je suis un peu danger. Mais ça, je l'ai compris. Ingeta! Là, au lobby, que tu es un peu maman qui t'a dit qu'il y a possibilité, il y a un limbo pour expliquer, pour ne pas avoir autant de choses à développer,
bazala bandoto mo balota bakalo kola ka ozolo ba oyo mais bazwa biyano nango te ingeta possibilité pe ya ko expliquer yango ezali matondo ingeta mutu nyoso tu to ko talisa tala makambo ese belo wa kiboko ko isalama te na bandoto ngai mo na ko ba za témoignage ya liboso ya bandoto pote nzamba pe singa pouvoir ya ko limbula bandoto ya ko prophétiser ya ko guérir ya ko traiter mutu na dikasa na nzete mutu abiki soki nyoso tu ko ta bandoto na ko tianga moko noko na biso akufi atiki mama na biso babotaka bango misato mibale bakufa mama batikala ka yemoko me bana bazebele me mukolo mususu ekutanga pe neglise ya kimu Yesu noko na biso na ndoto ezaki lokwa na to popula voize bangungi na kata ndaka ba voize pisi oh tala noko na biso na ndoto na ina tali sabino ndoto eza message munene nga na yebisi voize wala to baneko utanga bible nabite ba yebisi biso na kacha bible bato bazana bo moyina bato bazana kokufa liance moko izati yo lo ba moyina ko na biso e no ko na biso deja kufa nga na kepo na benga na ye me na kuta ki mama na biso avandi na tabouret ya mulai no ko na biso aye pembeni na saki ya mbongo nga na ye na yebisi no ko na biso ba lobi na bible alliance moko izati na bato bazana bo moyi na bato bazaya kokufa liance izati boyoka message ya ndoto si qu'on a dit qu'on voit que le nom biso moto na nzambe tumbayo au nom de Jésus noko na biso asimba mabele asimbi boya tomboli ala kisinga alobi oh ozo bwa ke langai au nom de Jésus pe moto na nzambe nga mutu na za putulu yo mona deja putulu obwa ke li pe moto aziki po so ki pe balobi o tumbela mba o sali loko so to tumba kanga na putulu est-ce que nga na za putulu ato bwa ke linga moto na nzambe sala ngani mais yo loko anga na yaki na pesa ser na ngambongo po te bana ya o bakufeli ba para na libota o bazebele po basunga bango yo boyi ah nga na kei mais yo o rozwa vika na moksale nzambe na sutu ki la pongi et sala mape bongo ne na zo loba na ngola to zaka na ba depasi mo ba kenkeleri ba maison da ba chamada to sala pe makambo ebele ba mbongo ebele mais na koma pe ka pacte. Ah, mbongo mtongo kei. Eh, na koma na zui na ngapena mbongo na zika ka boye. Me nyoso to silaka. Nde na ebiso ke na bambali papa na ngana fi de fer. Mtu zaki na mbongo. Oh, to ta isa bana nzambe za ki bosolo boye bi verite. O la ti pe la mande ko non de ko pa ya longolo ina bana. O tika pe so pe o tika ta ki coupe de kale to tren pe na kale son. E la mango pa longolo ba fia tumbia ngonga. E sana milanga. Nicolas Passi. Eh, Nicolas Passi. Tout est sacré à Batunzela, où est allé solo boyer bizérité. Surtout les camarades d'auto, bah pouvoir rebeller, bah tu vas le gambo coco gauche droite. Tant ceux-là on a boutou. Ingéta pas, ezan a battu belé pe. À mon appel papa na eko kona kufa ebise kingandi la muka bima. Tala na place wana omone loko boye. Mais ya bizupe ko banga abimi pe na muta kuti pe place wana. Po akuta nete loko ba ebise kaka kuta pe niau. Ako kuta pe moa. Ako kuta pe carton. Po eza ebele na ba vie abatu peut-être bino vie na bino ko bongaka na ko lokota mbongo pe bate bele ba sala ba chance wana bate bele pe ba bungi soko likola bon nom de Jésus voilà mama kitambala kaya li solo oyo bandeko baza ba soucier bazali na ba bien na bango muto ayi ko proposer bango te wana pela eza mabe pourquoi na loba omoni nzambe ayi ko proposer pe sa bango ba marchandise ba ko kape ko teka té baba zobie bénéfice italiété ingeta té batumingi batumi balezo fonctionner bien ya ya koma 3 voilà batebele pe ya malamba bazali batebele pe ya mabe bazali et belé lelo ba koma na ba problème ya batu na ba parquet bisika ndenga ndenga cause ya osangsa mbongo et memelio malheur balinga ba bengo muyibi té ba bengo muyibi balinga ba bengo comme on y a sorti de ma bengi yango à cause de sangsa mbongo et memine yo et memine mutu a sangsa kiyo et memine batu ya batu pe sa pe batu so voyage à okay, Dubai ya zimbonga wa zimbonga wa zimbonga o mais er pa ke ko na pas so babilo ko yena ngo pu ye mo si ka vanda o comprendre te na zaki pe na mbongo unde na so bilo ko na ko e ko tsona ba ranking e ko tsona ba problème o ke na ba parke ko samba est ce total sa bana batu so ba pe sa batu mbongo po ba détruire maboko na yo a baby si maboko a peso mbongo yo ka sa peso mbongo ma bendi oni osweyo c'est que yo ezalo kola ozo travailler na pex donc c'est que ba soci wana ba sale ki erreur ya ko ba tia 3e ingeta o total sa ba tuza bo solo bo bi vérité ngai elo kwa ne salama mobile nanga bazaka na depo sima na camarade nae ba soci ezako tambola bien eh ba dako tambola ngo bien
Mais Eric peut encore mon maman moko. Mutumusoaye na muto eh na ba ba vraiment kasima. Eh si bango ingeta. Eh si bango bozo ba sima oboteka bino bozo bénéfice mais bo pesa ka capital. Hein? Bon ba sepeli. Bon ba sepeli. Oh. Bon moi yaye ba bizo zo to 3 conteneurs. O teka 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 kaka yo zongi sa malemi malemi bo sepela te. On sepela tina bon. Le quoi ba sepela ki ne ba comprendre ki na no moli moté. Pour ceux qui écoutent qui biso dans dina fumu kimba on tenga to comprendre tout léger. Nga bo boye. Tenga to comprendre. Est-ce que l'andi matodo mais et ça la mabongo. Ba teki na ya bango na muto ana bio et ko ti bon problème. Batali ka bon mena kamadi ne jamais babimi mwanda. Ba ke ko lukisa bay ba. Ba ke ko lukisa. Pourquoi parce que tu es cannabis? Pourquoi le quoi bat tout beau et tout bat et bat et n'a pas comme un bain à kadia ou enda bateau basse à moins de baïbi. Les arambo comme un cam ingéta total sabatou mais bâtir les bango sani basuit maï bâtir la carte babi boza bezo bota la mouton salibino basé et moutouana saliba prière a du vin à tien à kata sani à saliba prière ba moni moutouana wapé c'est bango ba. Mutami sa toi yaki. Wa yaki wana ba moni na katastani wana. Mais apesi bango mu Congo. Do akanganzotu. Akanganzotu. Apesi bango mu Congo, atali baboka elongiso atali alongoli muki atali alongoli. Bango pe bazimbeleka ndenge yota na muki ana baye ba. Oto mune u. Si mamu kendit. Oto muna. Ti ba comprendre un ezaye. Ce que pour ça les akini ni muto bango tia sala moni de batu. Bazo marcher bien. Kasi di akotse bona ba problem ya yini pe na betoile na bango akotse bona ba rankings jalousie lokwa ba petit na oyo ba teka na bango bien na ba na container ba zana succès ya ye affinité succès na bango ayé voilà ye siko a régner na place wana ndo raté chance à mutu ezaka ya mutu ingeta esala mabongo siko ba tuni bango siko ba kené kuna siko bolibo sani bango babite to yake na biso ka poto ye ba lokwa to ye bito za so leloko sa te po ba banga na bango po se ka ba ye ba ba ye ba ka na ba bomba te ba ye biso boy problème le tuapi bo ta ba zongi na mboka ba tongi na soni via na kimeka na soni e ba ye ba banjo belele kwe akimati lelo asenga mbo mutu to te za bate za bomba ba kompare ki ndoki na yo ba kompare ke yo mama mutu muke ndi yo mama mutu sani nga ba je wana okima kakati. Et l'autre côté, ça va, ça va, ça va, ça va, vérité. Mon kilo est compliqué. Mon kilo est ma cambre belle. Les lobes à vie à battre belle, baby, à cause de la vie sanguine, ça sanguine ça. Mais donc, à te balobi, au cas où ils ont mon caisse, au cas où associé en Zambé, au cas où on a un conteneur. Sauf qu'on associe, n'est pas bambon, on mousse, c'est dans bambon, on sanguine ça, t'es dans la vie. La bise au bateau, bambon, on mousse, dans bambon, on sanguine ça, t'es, bambon, on mousse, bambon, on rejoue à t'es. Mais on a yébi, qui beaucoup, qu'on a bise, qui vous avez, et ça va pouvoir belle, on mouta, qu'on guide dans la vie. Pongana mona batebele vina bango ebongaka na mbonga kolokuta batebele vina bango ebongaka na bandoto batebele vina bango ebonga omuna mutu musaba deka na saki moko me akomi yewana na bakami akomi mituka omoni na sina sena moyo oyo mutu soka zo souffrir azanduki soki pe mutu azui asimbikisi siko kisi ezali kasa nzete hein oyo opesi mutu mutu abiki me soko na mokilo alelo baligi mutu asepilate. Balingi pe mutu azwate soki mutu azwika kisi soki pe mutu azwate azana kindoki ba bengani o tota sabate ki boso boye biblioteke mais nzoka te ki boko kona biso ezana ba makabwe bele ko iko sala nga besi ndeti témoignage na nga nan na binga mama kitambala bamba li papa na fille de fer nga mama kitambala na kabola pe li pa 200 francs nga mama kitambala la lana na sima inani na na karo pardon tasko mali la karo inani na yomo tabana c'est que bitumba et comme la kabado sur la vie pe mutuno surtout na sena moyi aza mwana elembo aza mwana ilaka mais elembo to bilaka ekima ka a cause pe tambolina a cause ya bikota bikota po ezana ba serviteur rebelle na sena moyi baza ba serviteur a satan musana bango ko utiliser étoile ya mama ki tambala musana bango ko utiliser étoile ya mukenzi mais tango na kingunza na kibonza mbe na biso to koma ko comprendre nyonso yango zo mona ke. Et belle paix n'a pas serviteur de Dieu, va commis sa banane, n'a pas marchandise. Est-ce que vous dit? Pasteur a colinga, kaka, azwa, oye, zana libenga na yo. Mais oye, zanango, to oye, zanango, a partagé na yote. Mais moto yo, a sa pena na kibon zambé, a solo, passe na yo, passe nanga, esengo na yo, esengo nanga. O tota, sa batou mo kilie, zanaba réalité.
c'est que Nzambe azana don o ya tie na mutu moko na moko na moko na moko na se na moyi kasi elelo batebele ba baby si ba don na bangwe pa Nzambe a cause pe ya kata baby sa ki lelo e bomi e belé. Voilà, maman qui t'emballe, ça qui vraiment toujours qui est déjà na ko s'il fait émission na biso na mon message ça ba ka vraiment na bobo koko na biso et zo comme la bande ko belé na ba famille koko na yo maman na yo a tel ça que na mon ndoto mo be mona na ngai ba négligé té ça qui ko tokote mi super pasteur na za ba yini ya ba pasteur té po ezana o bo sa ila nzambe ezapela o bo sa ila nzambe té pot na yamba na ngabino ba passer ba lukanga kutu tina ba bino ingeta nga yamba na ngatu limon te na yamba ka bango mais sope na sisi ko yamba bango na yusa bango bwe bisape ba ba mpate na bino pe vérité oh ndé yo ya o moni c'est que l'axe ba pe bosolo bwe vérité passer musu kutu bisa nga oboma ya biso cop so na bisi ba vérité c'est que cop e kufi o to ta sa batuke za bosolo bwe bi vérité mbuta. Alors, ma mais comme ça, ma règle, kangama, ma mère. Et on a dit que ça a été solo, mais il faut faire des choses. Mais si on a dit que ça a été fait, ça a été fait. Et ça a été fait. Et ça a été fait dans le Congo. Il y a un problème, il y a des règles. Les règles, il y a des gens qui ont été en année, il y a des gens 9 mois, il y a des gens peut-être 10 ans. Il y a des gens qui ont été en mort. Ah, mon Dieu. Défi aux OPC, jour moko. Na jour moko. OPC sera tête à l'heure. Té, Eza Moutou en États-Unis. Eh, vous sous son avis, Natine, va être ma kiss, il va être au coco, mon nom, ma bé. Soposé à moi, au Beng Sang, au Beng Sing, à invitation. Na émission, t'as signé peu papier. Hein? Oh, t'as signé peu papier. Na lobby, si on ben ni sanga États-Unis na Philippines. To ko signé papier, to signé pena papier. To pèse na gouvernement na biso, to pèse pena gouvernement moko yo bébé. Obiso ke limité a zonga té, mbala moko prison. Donc assir na bokoko. Na tay sa bato sa bo solo boye bi vérité. Babilo ko na ese aka ngamo ko na sala yo. Donc encore bon on peut être donc est-ce que té mutu muzu na goti ndela ye akoye mapé ndene on sale la té mutu nyo so tu mène comme na ménopause on muta tang na lo baké tang na lo baké niveau muzu so comme si na ménopause so na lobi même mutu tang ba lo ba pa nzambe nyo so tu et ça facile. Moutaza na ménopause, ça fait 2 ans, une année. À ta 7 ans, na bête à 10 ans. Yo, vous réglissez. Na lobi ango. A tiakam, vous soupez lobi, ma qui demande on faire voyager yo. Mais avant de faire voyager, on a tout signé papier. Ce qui n'est na yé. Ba misou pe ba yé. O dote sa batu pe ba zo yé ba zo mona. O dote sa batu sa bo solo bo yé bi vérité. Na bi na robi miso ba règle. Na journée mon corps na tongo ti poko pou au régler pe au régler normal pe au tika ko régler bon libé là. Voilà toki côté ba traitement ba maladie aux autres un peu c'est comme que dina nga na tali ça o mani nga maki tambala na lo baka pamba te ba lo binzo ke ça li saka erreur mais moli mo ça sa erreur ti o to ça ba te ça bo solo bo bi vérité ba de ko nyon surtout o ba régler bon katana. Et ça, nous avons collé comme une apostle bota. Comment tu fais ça important, maman? La vie à Moutou. Mais ils appellent à Batoupe Bélé, ma règle, le monde est katana. À ce qu'elle peut bota. Ils appellent à Batoupe Bélé, Moussou, à qui peut les bandes en boca, à cette examen, à cette maman Bélé, ou ma règle à l'ébib, à cette maman Bélé bimité. Moussou, mais comme katana, moi avant, moi c'est comme ça. Mais la zone, il s'est en go. Oh, on a dit solo vous avez vérité. On a posé bana. On a dit ça tout. Même gouvernement a dit ça. Moi, dans un centre, moi, je suis en train de me conteneur bazaga wana. Moi, je suis en train de me faire un conteneur. Je suis en train de me faire un conteneur. Je suis en train de me faire un conteneur.
Même gouvernement, ils sont fiers. Na libota na bomba zekina na kodia. Mais kodia na bomba ikenda ka bwa kozia mabe. Poto za na kodia, vrai kodia eza oye mina ramakilate. Muto aza na mbonga kodia asunga libota. Batebele pe babebi sa yango. Oto uta isa rabato eza boso bebi vérité, mais aké na soi disait pas maman moko asalisa ye. Maman wana so bakomika 14h mbuta na saki ritara ye. Be esprit ezala ki awa bakeyi. Moyena solo sou contenir service ezate. Po Bamili mwango bakeyi. Mamili mwango bakenda ka wapi? Soka keri susa sala ke mwa puyere sibita ya zongi. O nde za be mwana o ya simba ka o bamili mwane to saka e avoye jaki. Soka bamili loko wana pe nza nzoto wa mutu basaka na nangote nzoto wa mutu pe basa isa ngobe rerti. Soka bamili loko wana pe ezo singa pe bakuvernema. Ya bamboka o batu wana bazali foko landi la kasutu na biso batu oto otrete batu nali kasanzite. Il faut payer l'état tia biso misu. Bon, et ça peut na ba pays mususu au moni basangi si traitement ya mundele basangi si pena bokoko. Mais basa na kati na hôpital général ya munene, même na ba ends. Au mona côté ki mundele ba kokite, mais au mona bokoko et ça mais basa ga même esika. Au total isabatu. Ce que babiloko muta koye ba kali kaso nzeto ye pa komi muto a traité a biki sabatu. Ayebi kaka musisa oyo na oyo ayebi ngana lobi yango meni omoni ba fleur ezala na lopangu ba fleur mo batu balona na mapangu na bango bepo na clôture ouais. Eh soko bimiso bi mai nango soko kocha ngona misu e soa ka omone zimiso misu tato na kabala mike ti leza na mapangu webi ke fleur wana pe boti saka Mwai tamba yo luka batu bayo meka Non, tu es un peu de vérité. Ma fleur, on est ma colle. C'est que les titignons sont tout. On a sali et ça qui si. Il y a un monde qui a mouté à l'iboma, sur la zone d'iboma, à Badjo, il y a ma titi, ma fleur. Il y a un mouton aux abos. Eh, mouton d'iboma, il y a un poison. Il y a comme une connaissance, moussous. A comme un esprit, moussous. Alors, ça veut dire que ça qui si est tenga, et ça n'est pas un niama. Niamozo bokola azo sentir santé bien ta kindaka lié matiti atambwa atali sabino ke matiti o ngana lié ezakuto kisio ba mindere basali eleki o total sabato ezaki bo solo to tombola ka o ezaki bokoko na biso voilà pour notre traitement ezali toujours vous continuer ingeta matondo tozo biki sabato na likasa nzete to bi bato bazana ba kaya ba prostate o hernie Oh mutu azana kaya ya diabète. Oh mutu azana kaya ki wabi yaka ozopenda miyangwa tikuta. Kolo masanga zo pesa bato ba sikre mata ba sikre. Bato bele bazo ko souffrir na ba dossier. Te nga pendelo na tali sarabato. Papa moko lobaki ba kisa boku ko msusu zo ko mati sarabato ba sikre. Te. Ah ezana ba diabète mususu. Tangu azwikis. Au moins na pesa kitisa me e mati e kitisi e mati e kitisi pe e vanisa ngo tsitaple. Ok. Ingeta na kote li batu wana te meza na ba kisi mususu pe e senge na kana 20 kor ya ba par 20 kor. Mm. Est-ce que tu comprends? Okay. Oto otali sabatu. Elo na ina tali sabatu na nzambeza boso bwebi verite. Mama ki tambala kisi na diabete za kaka liya na likemba tongo po kwa. Apwe un mois. So yinde ti batu bakuma na bango na ba test na bango ko otala ndenge sikrano ezali. Mm. Oli ya ngoti okuma na 2 semaines otali li susu. Suka na biso za kaka un mois. So ki obiki te wana seke ko maka mususu. Pour ma famille,
Voilà. Bien dit, maman qui t'emballe déjà solution pour na ba maman. Moi, si peu à quoi tu as césarienne, tu mais le lot, tu ne sais pas comment tu as césarienne. Oh, tu as un peu de temps, tu as vérité. Tu as un peu de temps, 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 tu as un Mutokoza na nyokankao. Omona pe okanga zemi, mezemi elongwa. E mutupe esala okanga zemi te. Mutokoza na miomi, miomi. Hein? Okanga lope zemi, me elongoli. Po miomi ezala pena lokwa mwana. Ivanjo na libu. Akangi place. Akangi pena place. To omona ba vibron wana ezo bota mutu lokwa mayebo. Ata ba sale operation ba paloli yango e banoko bimali susu. Me biso toko bimiso ango na sel. Tout ça, c'est la pire pire qui a commis le bac, au soumbiango et sili. Pour les laisser soubanati. Toi, tu es un bateau, tu es un bateau, tu es une vérité. Toi, maman qui t'emballe, tu es un bateau danger, tu es un moment tia na tia. Moi, je suis la messe au moine. Ingeta, au moins, tu es voulu, tu es un bateau, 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 et bon, putain, il va créer un côté souté. Et quand il piaka, on peut comme il t'aime, maman qui t'emballe, il y a un fou gimbang. On va finir avec beaucoup. On va finir avec beaucoup. Et quand on peut couvrir, on doit rater mon livre, on peut retirer la colonne à Moussamoutana Bokunda. Mais au banc à caca, elle me soupe côté paye à l'état, mais on fait pas quoi. Au total, ça va être la boussole de vérité. Voilà, Maton Domingue, Zaki Maman qui t'emballe, Naye, ça a toujours plaisir, Lulu, toi prendre ma rambo belé. Donc, Balobi, que Ndokina n'a pas coûté ni Lulu. Donc, Ndokina n'a pas coûté ni, et ça a ramé les noms à elle. Yo, mon tué, bingang, bingang, à t'en, gang, ensemble, on n'y a pas battu le gang, ensemble. Pour vous, bien, donc, gang, ensemble. Nando, qui n'a pas encore ma elle, connaissance, donc, y'a malam ou pé, dans le bain de la banque à ma terre, mais donc, il n'a pas encore coûté une pèse à vraiment, ma solution pèse à vraiment qui toque au Makasi, plaisir, y'a trop, et le Mgélé, c'est ça qui est dans la caméra, tout ça qui assiste, pé, na secrétaire, Musikawa, puis ma Kissi, toujours à l'explication, le lot, papa Porsche, c'est ça qui n'a pas sauté, papa Patrick, qui va découper, bah, et alors, maman qui n'a pas là. Je suis un peu plus de temps. Olobi ba kitona arenga nda CC. So kitina arenga nda CC, okomona prince o ya mamo live. Na hospitalité ya mamo live. So okitika na nganda CC, kati si prince, bata ba moto bazana biso tozaka na balabala sima. Aveninga mayo numéro 10. Aveninga mayo numéro 10. So ki est compliqué okomata moto te. Obengika limoro na biso ngone za fiché motorobi mayo kozwa. Po tozaka na balabala o esa na sima prince. Mama ki tambala ana ki sa sala ka ba service. Mardi, vendredi, Kobanda 9h30, Souka 12h30. Sopé va servir, c'est le quai Bélé Toko Mati 13h. Hein? Tout le temps, ça va dans la maison, c'est le quai Bivirte. Zoa Maï, Zoa Mungwa, Benga Limoran, Maman qui t'en bat les affichés. Ozoa Bimiangwa Tikota, qui pote, Oza Tangwi Fouini. Un bout à Moli Mopézo préparé, photo qui est Nino Este. Ils sont bien là. Tout le monde a soutien. Voilà. Toi aussi, ça vit tout papier Estate. Souvenez-vous à Zalendo.
Mais ça a déjà centré centre banzoi. Oh, tout ça va dans Zambie. Vous avez besoin de vérité. On est dans le partout. Et si vous avez besoin de vérité, vous avez besoin de vérité. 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 Na terra Bouddha, hein? Eza na wapi mbuta na Angel, hein? To la ki sabatu o ezali ki bo nzambe na biso. To tali sabatu o ezali ki bo kasi ya mvuluzi ki mbangu. Po te gouvernement na biso deje pesa biso jour wana. Eza jour moko batu bakosala te me ba ofuta bango. Ouais. C'est que to tali sabatu ezali ki bo solo bo bi vérité, pe na pesi ba nelonga nyonso mbote. Na koma vuluzi ki mbangu. Nebi mukolo wana pe na to zo bengisa bangunza nyonso tu ya tia. Oh Nzambe tata moke na nyonso apesa epe, oh tata moke na nyonso apesa nzete, oh tata moke na nyonso apesa mabele, to sangisa yango, to tombola oh ezali ki bo Nzambe na biso. Eh tozana le 6 avril wana, to ebi ke molimo esali sa bererte, matondo. Matondo to komina suka bolanda biso malamu, zali ko banza ke o to lobi, oh ebe tsaki li baku, ako ko libi sa ba, oh esimbi mitema, ngeta, boye ba nenge nini bokoko etambolaka. Ma principe ya bokoko, ma principe il y a les pambolines dingue ça la patience concentration discipline il y a monde et ça la ra simba ra moto sur mon monde na beaucoup quand aller évoluer comprendre que ça n'ont magité ça n'ont tende ko na simba kisi toi ça la boye to pe non ça ra juste que azaki passion aussi a simbe mi beko pe azali ko sale la yango ya mona azali ko kende liboso pona le aussi len to tenir na beaucoup les aller ko ya tout ce que maman qui t'emballe aussi ça n'aime pas puis on a encore terminé au prochain numéro matondo tous aussi le coup mon libosso t'as mon qui n'a rien sort et le monde a fumé qui m'bango n'aime pas penza na linga koé mangu pende à côté les mains n'habi mutunion sort toi ça na kati na prison na hôpital partout et si qu'elle passe si toi habi sengo et si quand sort aux ali to lingi bino mingi na comment vous lisez qui m'bango maman qui t'emballe la lingi bino mingi ya mingi koleka et le monde a batata ba pongo tolendo. Mais nzembo yo mutu nyoso taza na pa, na kaya pasi ya kolela telema pena na kondima nyoso zwa likambu na yo longola ki mosuni koti sa ki mpeve pona ki mpeve nde to koyeba kolonga elongona fumu kimbangu mais na singa kangu penda ya koyeba ngo ya kotelema zwa ka loboko na oyo sa lokola olokoti mabele ezaloze sika mabele za rate ezale sika mabele zali lokote yango na kondima nyoso kanga boelolenga na kangi to telema to ye manzembu oyo penza na kimpeve longola kimosuni na oyo nyoso tu molimo ko kangba yo na tango zo banzembu oyo manifeste yango ko kangati o pa ebi ko yemba yango te sengela e pa bankulu bakoko na yo ba toa disa yo pe senga o ezali posa motema na oli bosa tatamo ke na yoso na njela fumuki mbangu ko kozwa bimyangu ya tikotak matondo to telemi ingeta matondo ingeta imbila kungwa wambote imbila bibwezi byabyo mona pasave oh takimbangu ingunza sivu imbila e bibwezi mukanda ndombe oh bibwezi bya bio mona pasia vela oh takimbangu ingunza sivu imbila e bibwezi mukanda ndombe avo tuzi sila kwe eto sikamoni ongako asundi tuzi zila hanga esunda tusumbe otumakesa tubakesa makimba
ngutu siandama sikamoni ongako avo avo tuzi zila kwe hey!